na moto te bo akosangai abongwa ni pete bo awangata nzambe ya luna Papa kola ki mafuta na musa kolima Lelo ya yo bolingo e bateli le Nazareth Nipamboli uye mona na kateme ni mama kante lobi Kola pie mapapu, masopi mafuta Toko kisi ena elongo na nzambi uyo madena na makomi Jezu Nazareth La Bible dit Heureux ceux qui meurent dans le Seigneur, par leurs œuvres, les souffrent, ils ensemble forever. No sé.
heureux ceux qui meurent dans le Seigneur, car leurs œuvres les suivront. Marie-Missa, mon forever. Zambé, ngai oyo na yende kokumisa yo e, kuna oyo yo sali na eklesia ya Congo. Yo oyo pesa ki pe yo zwili lu Marie. Marie-Missamou, forever, ne pose en paix, maman. Monte mes outils nangai, na lobe la yoli kamo e kwe li ba Christo, pour yon de consolateur. Papa nangai, na linga kako ye bisa yo ma solo ya kati sikile nangai moko pour yo za bien. Na vina ngai, na koutana na moto kte malamu loko la yo, yango papa yo za bien. Loyembo nangai, e uti na kata mote mananga royo, o merite yango po yo za bien, papa e. Papa na lola e, yondo ye bimo sala, oyo pesa ki misamu. Papa yo ye bibolingo, ozala kinango pona ye. Oh papa e, pona biso bato, bato tozo ye bate. Oh papa e, yango bazolo ba ne porte quoi. Yango bazolo ba ne porte quoi. Balo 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 bana bango, misa mwazala ki anzambe. Pour ayeba ki nini azala ki kosala. Yango ayemba ki yesu kanga yesinga na kingo. Mwaye ya ki mezate, kadena fungo lesi ebunga oh, oh. Papa nangaye, alinga ki omingi poyo kosangate. Poyo zabye, Jacob abunda kabitumba butu butu. Ayeba ki tina, misa mwala na kinzela na yo. Voyez baki ni nazala ki kosala. Ata bobuki espoir aba Kristo. Bisoto tinga makaka yo e. Yondo tikali na rito misamu e. Zamba moloto e. Tika to kanisa bayaya oba embela kinzambe na sama bileyo. Papa Charles Mumbaya, apôtre de Baba, Frère Willy Ngonda, Frère Guilain Mizwa, Frère Tezor Kabo et l'ongona frère Aimé Makengo. Yes, oh yo, Ngonga refé nange kobeta mokolo nini. Et pour mon livre, y'a fin nange komi na page nini papa. Libo nange koto boka mokolo nini, yes, oh. Basale la kinza mema, Misa mwelme la kinza mema. Unu fe la kinshasa, unu baki la malogi, unu yende di lanzambi, sambu ye suzu na mune, wolo wolo roma. Tika trahison, double face, tobo manate, mbeli ya minu mi bale, banga nzama, uvi ya misami, uye baki pie. Kata yeso kwa mama, vwa la triste, tope se la triste, uye mo piso anengeni, moni mi anengeni, ya lo rengeni. Oko tu baka moni gana, ikonga bela sima moko, wata sima yoko yoko ma wate. Oko na ya kufa ki rore moni banda kuna na boende, mula tisa ki biso foto na ye. Kaka mayu misa mwende kula tisa, ale pesa bibiria o, pesa bibiria o. Oh, yeah, yeah, Zolana.